Ibrator aventurier na conseil apesi te. Oh. Tika mwasi ya bato. Eh, tika mwasi ya bato. Aza ex na yo te. Aza ex na yo te, aza pe mwasi ozongeli te. Tika mwasi ya bato. Lere ozalaki ne kuna omonaki ye bien te, akomi epai ya de loin, alokomi soko kitoko. Ntango vie de loin aye kolinga ye, a constate que ye na Ibrator mwa relation ekomi mpenza makasi ya saute prima ya kobala. Vagin mal à l'aise fois que ça libanda. Donc omona na kati ya ndako esimbi te abimi libanda. Qu'est-ce qui prouve que ya de loin akoka kosala ye bien te? Yango ake obima libanda ake tricher. Il peut et puis ake ko tricher pa nani? Et pas moto aza personnalité publique. Ibrator poko bongisa mwasi no comme c'est le roi Justine Mata. Justine Mata, c'est pas ce n'est plus ta femme, ce n'est plus ta petite amie, ce n'est plus ta chérie. Akoma mwasi ya mutu. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle bolanda biso partout dans le monde. Merci beaucoup à tout le monde. Bandeko bopesa biso confiance, bo s'abonner à la chaîne na biso, bandeko bolingaka biso. Biso pe tolingaka bino bo continuer ko s'abonner, bo partager, bo liker, bo commenter et si c'est pour la première fois tomber la vidéo na biso, o s'abonner, o appuyer la cloche de notification et chaque fois belemi bando kota yo bando recevoir yango. Merci beaucoup na ba fans na biso partout dans le monde. Biso tolingaka bino po toyebi ke bino pe tango bomonaka biso Bosepelaka na biso merci vraiment lelo tokobeta kaka lisolo eh, tokolobela plus théâtre mais avant tokende na théâtre oya nao na musique parce que chaîne na biso tolobelaka plus euh, makambo nyonso en fait tolobelaka nyonso tosalelaka bino baanalyse tosalelaka toyambelaka bino bacomédien toyambelaka bino baartiste Batu nionso toyambelaka bino na chaine na biso vraiment eh, Ferre Gola tomonaki concert na ye ya, ya, ya le 24 juin oyo ezalaki vraiment somo sombele oyo ezolobisa na bababa na bato ba il fallait pas baloba na makambo yango bakoti makambo yango yango topesi bango kaka devoir balobela Ferre Gola na juillet oyo nionso ti nde tokokende esala biso vraiment plaisir tomonaki concert na ye ya Pullman ezalaki vraiment kitoko bandeko bazalaki wana ba se retrouvaki parce que Ferre Gola eh, nza, Jesus de nuance nzambe na bango aosaka mosala mpona kosepelisa ba fan na ye bato bamonaki Ferre Gola alalaki akufaki azalaki lisusu te subitement bamoni Ferre Gola alamuki e Ferre Gola na minute oyo ye nde akangi masolo merci à toi Trésor Moscou depuis quelque part merci à toi derrière la caméra Richard Mempe moto asalaka nga nabima nde bomonaka nga na bandako na bino c'est grâce à lui vraiment lelo toza na Bob Molema tokomeka mpe kosala analyse tokosolola par rapport à makambo ekomi na théâtre na biso tomoni ba musiciens bakoti su na ngambo ya théâtre yango toyebi te tobenga yango mosinzo to tobenga yango nini tomoni lelo mwasi ya libala femme légitime Justine Mata motema ya vie de loin lelo tomona ezokende ezongi balobi divorce confirme toyebi te Tomona papa na biso vie de loin abalaka mwasi na ye oyo oyo bato nyonso bayebi e mama ex mama ya bana na ye lelo oyo place aza toyebi te aoseka vie de loin to aosala nini parce que oyo esalami eza soni vraiment avec Bob Molema tokomeka mpe ko décortiquer yango morceau par morceau morceau par morceau toza na ye wana bonjour. Oui, bonjour Barbine. Ouais, ça va. Ça va. Vraiment santé ça va et nayebi te bandeko bakolanda biso vraiment tobandi déjà hein, na Bob Molema tokendaka malembe malembe mpo tofungwami mbala moko nayebi te tomonani su mikolo ebele. Oui vraiment tomonani mikolo eleki ebele en fait eza mpe yango boye ba disposition ba temps banini okozala makambo mosusu nga mpe na makambo mosusu Richard meme pepe makambo mosusu kutu Richard toto okutani dernièrement na kaka na soir donc toumeli donc tomonana mpenza te mais ça va. Ça va, merci pour ton invitation. Donc, ça me fait énormément du bien. Ça démontre que quelque part, je suis considéré. Vraiment, tu es considéré. Et nayebi te, avant tokota nanu na makambo yango, nayebi te concert na biso ya Pullman, tomoni vraiment elekaki kitoko na bandeko bazalaki wana. Je crois que otalaki yango na bidili, okoki kosala analyse nini par rapport yango? Le monsieur là, Ferre Gola, donc qui est l'artiste, oyo azosala minute oyo moto moko aza te, donc asimbi ka stylo rouge hein. Il corrige, azo corriger kaka, azopesa, azosala correction, azosala kaka correction. Donc ntina kutu na bando otiela Pullman commentaire ya makasi makasi eza te en fait. Donc botalaki Pullman, biso nyonso tu totalaki yango. Malheureusement nga nazwaki badge en retard, donc moyen okoma ezalaki te. Et puis correction aotamona bic rouge, donc bino mo bocomprendre kaka, aotamona bic rouge, il y a pas vraiment trop de commentaires à faire là-dessus. Donc Ferre Gola, top niveau. Ferre Gola, top niveau. Nayebi te, toshite sikoyo, tokoti na makambo yango. Nayebi te, tomoni awa divorce eke ezongi, ebande no mokie mokie no makambo yango. Bato mosusu baondima, bato mosusu ndeti baondima te. E tomoni vraiment ndeko na ye moko ya mosala, mama na biso, aish, mama kombo nde nani? Mama na biso Epela, voilà, merci. Mama na biso Epela, ye pena koexpliquer biso yango clair et net. Nayebi te, okoki oloba nini par rapport à ça? Bamusicien bakomi kobotola basi ya bacomédien, toyebi te, par là yo okoloba nini? En tout cas, na sujet oyo eza sujet moko délicat. Ouais, eza sujet moko délicat et puis eza terrain moko très glissant, très dangereux en plus. Bamusicien bakomi kobotola basi ya baartiste comédien. Bon, nga namona so mwasi babotoli, ndeti exemple, so babotoli nga mwasi, seke ye mo moto alingi. Oh. Ouais, oh, ndeti nga boye naa na mwasi, exemple, toza na ye bien, eloko moko te, problème te, toboyani mpe te, me babotoli ngai, eseke ye mo moto andimi ya. Bandeko, to comprendre wana na pale mpena tokende yango bien. Naa na copine na nga, ou bien mwasi na nga, ou bien fiancé na nga, toza na biso na problème te, eloko moko te, nini te, tozalaka na ye, tolalaka, tolamukaka na ye. Tout d'un coup epanzani na baréseaux sociaux be eyindi, exemple, réseaux sociaux kaka te, eyindi, namoni kaka petit ntango achange tendance, seke ye mo moto andimi na ye. Eza mobali wana te moto abotoli ngai, ye mo moto andimi na ye, alobi alongweni mpa na nga, ake na ye pa jo wana, nayebi te baka bino. Oyo na miniti oyo ozocondamner Vue de Loin te? Un mosusu vie aa na eloko moko asalaki oyo epousse mwasi akende libanda te? Bon, nayebi te. Omoni, nayebisaka bato ebele, bozalaka na opresse te. Nga mutu moko atuni nga oyo ezobala te, nga bayebisi bino ko mariage eza challenge. Mariage, bosala bachallenge na bino, bosalaka, bokende na baréseaux sociaux, bokende na TikTok, bobinibini badanse na bino oyo tocomprenaka mpe ntina nango te. So bolingaka boéduquer biso nini? Mais mariage ezalaka challenge te, je vous dis sincèrement, c'est pour la vie. Ntango ozwi, ondimi, olobi oui, latisanga bague wana, ah mama, mais faut assumer te, bien papa, faut assumer. Ntango ozwi yango, assumer, olobi ke non, balatisi nga eloko oyo. Ntango mpe soki olingi, okomoni ke ezosimba te, bakendaka nango na baprocédure. Balalaka balamuki te, mbamo amoni yo na mobali moko boye, ube na mwasi moko boye te. Bakendaka na procédure. Namoni a esimbi te. Omoni nga soki nakende, nazonga na question na yo, eya très bien, la question est très bien posée. Soki amonaki ke esimbi te, bakei na nini, na mairie, basali kaka ndenge basalaki. Soki amoni ke esimbaki nao mpe su te, azongi nao pa pasteur. So amoni ke ya de loin, ntango mosusu azalaki makasi te, kote nini, okambi o ntango mosusu ko système. Babi kota bopikiliki eve pena mobulu. Ah. Me nde baoloba. Nani moto alobi? Ye mo mwasi nde moto alobi? Ndenge baoloba. Ah te, bo eloni elakisaka eve akokoka makambo te. Me kasi yango abimi libanda ti azongeli mobali no adévierge ye. Te, eza nango ndenge ne, eza nango ndenge na ye, alakisi na ye ka ezaleli. Ndenge na eseke yo mpe de oyebi mwa oyoka mwa masolo Oh, na ye. Kasi te, eza alakisi ezaleli na ye ke non, nazalaka na nga déjà bongo, na okokovanda na nga na ndako ya libala te. Ozo comprendre? Eza bafille mosusu asali mariage ya prestige, anga alakisa Christelle Lomboto, bamaster na ye, anga alakisa bapire ye oyo baTikTok, oyo babina bina na TikTok, anga alakisa bango ke ngai mpe na mwasi bakobala nga. Donc babali ngai, mais atikaki nano bamakambo na ye te oyo asalaka. En fait, na so eza bafille mosusu aza na libala wana na, donc azoyoka kaka posa eloko moko ya libanda, donc vagin na ye eza mal à l'aise, faut ebima kaka libanda. Bo excuse nga nakoloba, eza ngoma makambo bino bolinga tobombela bino. Vagin mal à l'aise, faut que esa libanda. Donc aomonaka na kati ya ndako esimbi te, abimi libanda. Qu'est-ce qui prouve que ya de loin akoka kosala ye bien te? Yango ake obima libanda, ake tricher, et puis ake kotricher pa nani? Epa moto aza personnalité publique. Kaka nani ya komoni nani ya Ibrator. Ibrator oyo mpe lisusu mwasi ya bato ya libala, asala ataki déjà alliance, oyebi Nzambe apunir yo, Nzambe apunir. Aza mwasi na kala, ye moto adévierge ye. Mwasi na ye akala dévierge ye. Est ce que nayebi so yoka, nayebi so eloko moko, Barbine, Mwasi oyo aza marié, homme oyo aza marié azalaka su na ex te. Oh. Ah, faut côté ozala na ex te. Donc ba ex nyonso bakufa. Bakufi, tout le monde akufi. Ex nyonso to dayaka. Donc mwasi ya libala, obali, homme marié, azalaka su na ex te. Oyebi na biso nalobi yango na concept nini? Ntango mosusu bato bakocomprendre te, faut na faire comprendre mpe bato. Mwasi ya libala to mobali ya libala azalaka na ex te. Pourquoi? Oyebi ex wana ndenge aza wana, aa na bamissile na baarme autodéfense oyo akokotisa mpe mobali wana, akoyisi yo mpe babu bimisu na ye, aza na facilité wana. Omoni, c'est pourquoi nabi mwasi to mobali azalaka na ex te. C'est-à-dire ye lokola aconsidéraki noko wana Ibrator ex na ye, yango omoni batombe na maaffaire oyo. Donc par là olingi oloba ifaye bakabwana de kaka alataka alliance. Kabwana mpena. Donc bosololaka su te, ozalaka su na telefone na ye te, ozalaka su na bamaster ne mpe bokopera mpe ntango mosusu te. Bokopera mpe te. Donc mwasi ya libala azalaka jamais na ex, mpo omoni nga otya telefone, obeti telefone boye, nalobi no na liloba mo boye, oseki namona osusu eloko wana ekoti yo. Kaka na bona ngai. Nabona ngai, nga komana na makambo na nga te. Nga nde na boye na nga ana mareza na obaye na nga mwa bière mobe na osala émission na barbine o mareza yango ezalaka kote nini o akoya grand voyer. Nazoyebi biso yango wana. Ngai jour oyo nabali, nasali mariage officiellement na bando oyebi biso. Wana profite mpe pesa mama mare mbote. Bob Molema. Barbine yo. Profite pesa mare mbote sika. Mare, napesi yo mbote place wale. Ata mwa kombo esa biso. Tana biso niveau tala, nazalaka nao na 10 faux compte. Nayebisi. Naza na bafaux compte, eza nao 10. Nga mona contact yango eza nao 10. Ebososo nabimisi suku komone a sikoyo, mais nakokoma nao combien? Naza bandeko, naza na 10 faux compte. Donc so olingi okomelanga na bien, yaka na WhatsApp, mpo bokokomelanga na Facebook te, mpo naa na 10 faux compte. Batya baface bamomi moko boye, batya baface bafille ya banani. Donc batya napesa ndeti Barbine mbote boye, bazwi babi o te o mwasa bo basika. Donc en fait, c'est un peu ça. Là, je voulais dire quoi? Je voulais dire que bato faut bayeba eloko moko: mwasi ya libala azala jamais na ex, mobali ya libala azala jamais na ex. C'est un peu ça, je suis clair avec ça. Mais donc babi vie nde awelelaki, vie awelelaki, azalaki mwasi ya Ibrator, mwasi na ye oyo ye moko adévierge, mwasi na ya bomwana. E ntango Vie de Loin aye kolinga ye, aconstate ke ye na Ibrator mwa relation ekomi mpenza makasi, ya sote prima ye kobala, selon nde bato baoloba. Ntango mosusu omoni kolingaka te. Ntango bozalaki na mwasi wana, yo omonaki ete mosusu bien te, akomi na Vie de Loin. Vie de Loin ntango mosusu na valoriser, abongisi ye, yo koma olula ye. Mwasi ya bato elengi mingi, akolula ye ya yo moko. Ebo Ibrator azangi basi, bongisa mwasi na yo moko ti. Ibrator, poko bongisa mwasi no comme c'est le roi Justine Mata. Justine Mata, c'est pas, ce n'est plus ta femme, ce n'est plus ta petite amie, ce n'est plus ta chérie. Akoma mwasi ya mutu officiellement na mariage na nini lete yebi bango. Soko alobi porter plainte, on va te saisir, mon frère. Baokango. Ouais. Tika osoulever point wana. Olamusa bato. Olamusa bato. Moi, je mairais elamuka nango kutu bake yo bake non, le roi Vie de Loin aza na bapreuve, bamema ngo nanu, bake nano na justice. Mwasi na nga oyo nabalaki, bomoni, tala mobali oyo azomenace mariage na ngai. So ezalaki nango ata biso na bakichéri na bakinini boye, eza nango elongo te, seka se comprend. Mais mwasi oyo ya sincèrement, bakokanga ye. Babilo mosusu biso tomona yango kaka. Ata mosusu Vie de Loin olinga bomela yango moto, alekisa yango kaka na ndenge ya ki te. Bato bakoloba. Bakoloba. Et puis na ndenge nazomonela mpe, ya de Loin azoluka protéger kaka foyer na ye, protéger mwasi na ye. Aza très intelligent, le vieux et très sage. Balobela yango. Boyi oso remarqué eningana ningana mpenza te. Ningani neti neti. C'est parce que le vieux appelle tout le monde que non, bolobela yango te, botika, parce qu'il aime sa femme, il aime sa femme plutôt, excusez-moi. Ezosala soni, aza quand même mutu, hein, aza quand même mutu. Ça fait trop mal, hein. Vous savez, la femme, je vais te dire une chose, Justine, oyebi Vie de Loin, makambo aleki nango na vie na ye ya mabe trop. Siko oyebi eloko nini ocréer na kati ya motema ne na minute oyo? Eboso alobi sikoyo na minute oyo akolala mpe bo asali arrêt cardiaque mpe akei. Biso okasaka akobela mpe te, asali arrêt cardiaque, akei. Oyo okanisa biso toyebi. Biso toyebi te. Il y a des choses qui peut qui que oko frôler la mort. Eza parmi babiloko ya lokwa babiloko ya bolingo, et surtout que c'est une femme légitime. Je te dis Barbine, je te dis Barbine, ça fait trop mal. Sikoyo na ndenge ya baterme, so tobi tofinga Justine te, Justine andumba na ndenge ya baterme, toki nango ndenge wana. Eh, na ndenge ya terme. Babi afia talon makasi, fia vie. Kasi bacamarade ne oyo bana na babinaka na batiktok wana, bana na oyo babinaka binaka, oyo babinaka, toyeba ntina babinelaka biso te. Moto aleki kaka bo atie telefone, bo bandi obinela binela biso, ntina ya kobina wana toyebi yango te, conseil te, eloko moko te. Atie, alati bilamba, abandi kodendela biso na kati ya TikTok. Voilà, mwasi aza déjà, omoni, mwasi ya libala azala na bacamarade, ntango mosusu atika na mwa moko mibale oyo azalaka na vie ya bacamarade ebele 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 ebele. Ndenge wana mwasi ya libala aza na bacamarade ebele, et puis TikTok nde vie na ye, faux. Mais Bob Molema, est ce que mwasi ya libala akoki kozala mpe na bacamarade oyo babala te, to akozala mpe na entourage moko boye oyo baoproduire eloko te na libala? Il faut éviter. Neti mwasi ya libala, luka bato oyo oza na bango nini moko, bapesa conseil ya malamu. E yaya, oza nanu, e yaya, tobala, moza nanu, bana na bape balobaka ndenge wana. Ah yaya, oza nanu, e faut makili echauffe banini eze. Âge mpe ezomenace. Te, osobali yaya, ntango moto asabali déjà, asafule bapied na ye na kati ya ndako ya libala, avandi, il est devenu totalement responsable à cet âge. Na 30 ans, moto na 30 ans aza mwana moke. Aza na 30 ans, bango bazalaka na ba 30 ans, na ba 29 ans. 27 ans. 27 ans, bango ba âge na bango esukaka na ba 27 ans, ba 30 ans. Ba 30 ans te, kuna. Baleka nano te. Okende mosika. Eh, baza na wana. Pourquoi ndima ye libala? Ngai na omitunaka question mo: pourquoi olinga ye obala? Falo oyebisa vie de loin: je suis pas encore prête, nasala no bavie na nga. Olingaki odéfier nani? Or babiloko ezalaka défi te, ezalaka challenge te. Nazo répéter, je le répète avec force: olingaki odéfier nani? Olinga, ozalaki non prête te. Tu n'es pas, tu n'étais pas encore prête la maman. Bazwi, baofficialiser oyo, balatisi yo alliance, ondimi na nzoto na oye nango yo mobimba. Ozomona ke oyebi eloko nini oyokisi ndeko wana ya delo, eloko nini ocréé na kati ya vie na ye, ocréé deuxième problème mosusu ya grave na kati ya vie na ye. Troisième. Troisième kutu, toloba nga kuna oloba deuxième, ocréé troisième problème. Ça fait trop mal, hein. Omoni amasala mo baoloba bi eh, nga na otala nano, aza na mamba obala na otala nano. Yo mpo olandi master. Te, nga na bi master na nga wana. Yo mpo oyoki ye, yo oza na Nga nayoki na ngai, naoyoki ye nde oloba makambo nde nga so na bala na obala na nga, oyoka makambo na ye. Bob Molema, nayebi te conseil nini okopesa vie de loin Charlie Nongi, soki akozwa occasion ya kotala biso. En tout cas, mpona kopesa grand frère wana conseil, conseil mpena en fait eza mpenza mpenza te, mais naomona déjà ye moko aosalela sagesse na intelligence en les regardant comme ça. Aolinga te, en tout cas alingi kosouiller réputation ya mwasi na ye te. Il est bon, c'est un bon mari, alingi mpena osouiller réputation ya mwasi na ye te. En tout cas, moi je te félicite, grand frère, continue ndenge wana. Ata biso so babengisi biso na émission, tokoloba na biso kaka wana, esengaka fo toloba. Mais mpo na yo so remarque eloko kaka nde tokoloba, eningani elali, eningani elali, c'est-à-dire vi azobelela batelefone no boboma, aza mwasi na nga, botya na se, et tout et tout. Mais mwasi nde faut changer, mwasi nde faut changer. Kozalaka na ex te, osobala azala na Conseil nini opesaka Vibrator mpasi wa olanda biso? Vibrator aventurier na conseil apesi te. Tika mwasi ya bato, tika mwasi ya bato. Aza ex na yo te, aza ex na yo te, aza mpe mwasi oyo ozongeli te. Tika mwasi ya bato. Lere ozalaki ne kuna, omonaki ye bien te, akomi epai ya de loin, alokomi soko kitoko. Tika ye ko, papa na ngai. Nini olanda soni ongo shina ye su mbongo, ata mosusu aolanda mpo mosusu mwa mike. Merci beaucoup, Bob Molema. Tozo continuer. Tout le monde est le 30 juin. Ah, bah, belelaki. Le 30 juin, tout doit s'arrêter. Le 30 juin, le 30 juin. Et bandeko ebele basala ba analyse ndenge selon bango, ndenge bande koyela bango na mutu. Mais tout le monde, le 30 juin ngo groupe Simbango et ke nango ba place moko, ba olia na bango, ba omela, ba osola na bango. Tout le monde, le 30 juin ngo ele opesa mi nango te. Mais ba pesa biso musala, ba te belé mutu na mutu asali analyse na ndenge na ndenge ya bande kokanisela. Mais le 30 juin, selon ndenge tobandeki koyokela, ezalaki mpo baboycotter chaîne ya Sila, baboycotter bacook, tosala bato ebele basalaki baanalyse na ndenge na bango. Elelo oyo tomoni le 30 juin yango, groupe Simba eke nango kaka quelque part, baolia, baomela, baosala bavideo na bango. Nayebi te par là okoloba nini. Tozalaka motema moto moto akoloba te to ndenge nini? Ouais, merci Barbine. Avant de parler quelque chose, aux qui est important, bah, tirer attention, faut vraiment tourner la langue. Ouais, faut tourner la langue. Nga na kolobela mo a te ya sentiment po lobi bato baya bakutanga so na Barbine te. Ntango na koloba likambo, nayebi ke lobi na kosala yango. Et puis le na oya na sujet yango na ye Barbine atuni nga osalaki yango ya bon baimage yango. Barbine balancele bato batala baimage wana. Aloba nayebi te, moni nyonso tu tomema yango na maboke te. Nyonso eza théâtre te, nyonso ya maboke te. Cher collègue, bino nyonso bokomomema yango na théâtre. En fait, bato bazozela bamoto moko boye ekufa. Tout doit s'arrêter wana oyo bango balobaki wana, tout doit s'arrêter. Ah, donc noyebisa biso tout doit s'arrêter ezalaki mpona bamoto wana, babilobela wana nyonso? Oui, normalement, selon par rapport nde papa Elombe alingaki, il fallait tout esila, fallait s'arrêter côté côté sila, côté Bellevie, et puis il continue bakende na makambo mosusu. Mais tout doit s'arrêter yango quand même. Si yango ezalaki nini, yango ezalaki bien, mot clé wana ezalaki bien. Fallait l'air bavandaki, yo oza moto olandaka, okenda kosala dépistage ya bamakambo, bareportage et tout et tout, vraiment ozwaka information na source. Tout doit s'arrêter wana, yo moni na yango te. Yango totala yango, tomoni na biso yango te. Tout doit s'arrêter, tomoni na biso bato bameli masanga, badame, badamase na bango, banini, oh non, bana oyo bakotaki basika nde balingaki soki. Mais ça n'a pas de sens. So bango basala eloko moko ya ndenge wana, fallait bavanda na bango na coin na bango, fallait baya oyebisa biso te que tout doit s'arrêter le 30 juin, tout doit s'arrêter. Boyebi, boyebi bambuye nayebi so théâtre. Omoni sikoyo biloko yango wana, omona selo alobi o bino bato maboke yango, selo afashaka, abengaka bango bato maboke aka na mona raison. C'est pas bien. Bambuye biso. Bambuye biso, bambuye situation pa batamboli marche, marche basisi bamasanga masanga. Bafandi na bango quelque part, balie mwa liboki na bango, mwa nini bameli esi. Non, ça n'a pas de sens. Les gens attendaient est-ce que bayela biso message. Message moko boye ya bien, message moko boye mpona likambo oyo etalaki bandeko na biso mibale, que on peut éteindre le feu, on peut dire ceci, que à partir d'aujourd'hui bosalaka su boye te, bosalaka su boye te, oyo akosala boye tozoli décision telle boye boye. Papa Elombe devait se décider comme ça. Mais tout d'un coup, je sais pas, papa Elombe ou bien nani moto abimisaki mo wana tout doit s'arrêter. Nani yango moto ayaki nona tout doit s'arrêter yango? Bango mobala groupe. Est ce que ntongo oloba mo wana les 30 juin, tout doit s'arrêter, tout doit s'arrêter, tomoni boye olakisa biso bato mo babilo mosusu, omoni babilo mosusu ezobebisa bavaleur na biso moko. Koloba, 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 omoni koloba oyo ebetisa fimbo. Imaginez-vous, bato bazelaki, oyebi ntango mosusu na bamikonzi mosusu mpena bazalaki ozelaki. Papa Elombe le 30 juin oloba mpenza. Bon, papa Elombe alimbisa nga wana, aza père na ngai, il m'appelle toujours mon fils. Nayebi te, fo ayebisaka bacommunicateur na ye oyo baye atindaki na télévision ou bien apesaki bango message. Message nyonso tu na journalisme ou bien na nini, na communication, so eza déformé, message wana ekufi. Message kaka so nayeba ye kaka na information mo sikoyo kaka boye déformant sikoyo, ebebisi nyonso tu ya banda ya ebandeli ntina suka. Alors so bona papa Elombe, oza na bacommunicateur, luka bacommunicateur ya bien, bajournaliste bango oyo ya bien, bango bazali awa. Biso tozali, ozwi biso, tokomi comme baattaché de presse ya nini, ya groupe Simba. Topesaka information sur et net et non information moko boye moto aye asali ne théâtre, asali maboke. Tolobaka asali maboke, c'est pas propre. Alors arrêtez avec ça. Bato batalaka bino, bamikolo, ba baresponsable, botika kosalisa biso maboke na kati ya maboke. Vraiment, maboke na kati ya maboke. Nayebi te, Sila Bisalu auti ozwa trophée awa, babika trophée yango bapesaka kaka ye na ndenge nini? Bato ebele baminimize trophée wana. En fait, nayebi te, yokoloba nini? Trophée oyo azwaki wana ezali ya nini yango kutu? Auti ozwa trophée na ye awa par rapport à ndenge osalela biso bafilm ya bien, osala mosala na ye. Ah ouais, a mérité. Tant que trophée de mérite, c'est qu'il a mérité. Nayebi te so bon, trophée de mérite, ça mérité, mais eza wana, eza ya ye, eza ya ye en tout cas. Bandeko mosusu baondima yango te, babi pourquoi eza kaka ye? Ah bah, air mo mpe makambo mosusu mpe faut omoni doute méthodique ezalaka bien dans la vie, hein. Oh, nde nini kaka ye azwaka batrophée ngo, batrophée ngo, batrophée ngo, batrophée ngo? Omoni mpe air mo bezo. Yo mpe so dutango. Oh, ti, mais naolobaka dutango. Naolobaka nde ekende ti nabi bato bakotala bango mpe kaduti ya lokola nga ti bato bamonaka kaka Bob moto azwaka batrophée ya nini, ya journalisme, ya presse, banene ebande ntina so oyo bapapi mboma baza na banani, baza na bato badefendaka couleur ya journalisme, babarbine bazali basutu balala balamuka kaka boye. Bob moto azwa yango. So otali bien na kati ya bato baza na kati ya nini wana, ya nini wana, ya ceinture wana oyo bapesa batrophée, chéri na nga mo aza wana ou bien masa na nga mo bo aza wana bi te. Tobimisa yaka mpo tokisa bato mosusu motema mpasi te. Na babi babimisa to mosu ngai. Nayebi te. Bob Molema, tozokende malembe malembe na koshite awa. Lelo ekomi ya likambo ya bacamp, likambo ya bacamp oyo ekomi mpenza mabe makasi, ekomi mpenza mabe. Komona nabengaki ndeko moko nayamba ye, ayebisi nga ke yo koma na ngambo wana, moyen nayamba oyo eza te. Est ce que bongo eza kobomela biso mosala te? Po soki oyambi moto asila, moto abelvi amoni yo, akosolisa osu te. Oyambi moto abelvi, moto asila amoni yo, akosolisa osu te. Est ce que wana eza mosala na biso nde ezokufa to nde? Nayebi nga na kokamwa, tokende yango tout droit. Na kokamwa ke yo fo oyamba motu tel, fo oyamba bato tel te. Ok, biso tozo milieu du village, tosala. Eza presse, eza mosala no, eza presse. Mama, boyeba bokonfunda bamisala te. Eza te oyo osala na groupe Simba, oyo asala na groupe nini kuna te. Oyo eza presse. Il est elle est obligée de recevoir tout le monde dans ses émissions. Akotuna oyo baquestion oyo apréparé, ndenge asalaki na carnet d'adresse na ye, na place na ye, apréparé bamontere na ye. Aza na temps wana te. Nalinga na faire comprendre bino, aza wana, aza journaliste. Biso toza la même chose. So na bina yambo na yambo na baquestion oyo nga na otuna, so na bina yamba oyo kuna na omoi teke nga na okende kuna te, mpo mais omibomi mpe yo moko ti. Biso tona, biso toza wana. So na yambi yo te, nake yamba nanga bata musique edérange nango mpe te. Alors ngai, mpo na ngai, bato bakoma opesa o yo ozalaka déjà na ngambo wana, ekomi ntina bambote. Omona teke Congolais aza na bassesse, Congolais aza na bassesse. Nayebi so na niveau moko ya kosakana te. Congolais na bassesse moko. Donc akopesa osu mbote te mpo amonaki oyamba esila, bato asila. Akopesa osu mbote te mpo oyamba ye bato ya Bellevie. Oh, est ce que yo oza na problème na kati ya makambo wana? Yo oza na oka journaliste, ovandi wana, obenga alo ndeti nga obenga Molema alo. Nga aza moto asila, nga aza moto ya Bellevie, na dama na nga mbongo na bango te. Nga kutu contre to mosusu mbongo nakolia to mosusu ya Richard même mpe obia ya Barbi nde nakolia. Tovandaka na bino, toliaka na bino, mais to mosusu ya bango nazwanga nga na eloko te. Siko na banda na banda kokotela oyo, natika oyo mpo basali nga nini? Alors biso boyebaka eloko moko que nous, on est deux journalistes et chroniqueurs, on reçoit tout le monde sur nos plateaux. Faut pas bokoma kokabola biso te. Namonaki oloba boye te, Barbi nayambaki oyo wana, atunaki baquestion par rapport à makambo na bango. Yo mpe soki oyeba kotuna makambo par rapport à makambo na bino, baguerre na soki okobeta munduki epa nani, yo beta na minduki, beta bambodi na yo ndenge yo mozomona osala. Donc nous, on s'en fout, voilà quoi. Vraiment, merci beaucoup, Bob Molema. Message no kozala nini? Bandeko baolanda biso baretenir nini? Voilà, faut retenir que toza bacongolais, tolingana. Tout ce qui se passe ici lelo na République démocratique du Congo, yango théâtre emataki, ekiti nango susu. Tala baninga bazo évolue kaka, banigéria bazo évolue kaka, bazo évolue kaka, bazo évolue kaka. Biso tozonga kaka nsima. Naki nini esala biso? Motema mabe. Botika motema mabe, bandeko, botika motema mabe, c'est pas bien. Soki omoni nani kuna mati, sila mati, oh, mais beta maboko, eza mpona mboka. Soki omoni Bellevie mati, omoni nani kuna mati, omoni boye mati, sepela. Kozala motema mabe te. Il y a tout, chaque chose à son temps. Nga na otaka kozala na période moko, ah, donc Bob Molema na Bob Molema na internet, mais ya na ntango boye na ye na kiti. Oluki yo mpe, tomoni yo te. Oluki nga mpo omoni nga mpe te ko. Mais grâce à bamaster na nga, grâce à bato te, ya tozongela, ozongi, ozongi lisusu. Oh, mais papa, sepela na ta ya moninga. Ayeba ndeko na nga, basi na ya mibali batindaka bino te boya kofinga bato. Bino boya kofinga bato na ndenge na volonté na bino moko, c'est pas bien. Retenez que toza bacongolais, tosimba na main dans la main et ezala bien mpona lokumu ya mboka na biso. Voilà. Vie de loin, baretenir. Mpona vie de loin, bocomprendre que vie azolinga te baloba mama mwasi na ye. Aza nano na bolingo mwasi na ye, mwasi na ye nde motu lokwa abimi, mais vie aza nano toujours na bolingo mwasi na ye. Est-ce nde atiki ndako vide, mabe te? Atiki ndako vide? Ndenge abimi déjà, mabe te? Très dangereux. Mama Mpela alobi aza déjà libanda. Ndenge abimaki wana, abima kaka, azonga susu. Très dangereux, très dangereux, très dangereux ya kosakana te. Vie de loin aza star. Nayebi ke aza apprécié ya kolinga te, mais aza star, faut oyeba. Mosusu mpe bakotriquer mpe mwasi mpoka bamoniki asali ndeko na bango mpasi, batriquer yo mpe. Omoni na monde wana, tout est possible. Monde ya journalisme, monde ya nini, ya théâtre, tous les coups sont permis. À tout moment moto akosala likambo, bakotriquer yo à tout moment. Monde oyo toza nango awa, monde ya journalisme na monde théâtral, monde ya musique, exposé makasi. Tous les coups sont permis, tous les coups sont permis. Tous les coups sont permis. Wana ekorater kutu te, wana ekorater te, elalaka te. Nde eza wana. En tout cas, Justine, za mayele. Place okei wana, keba na bacamarade no wana babina bina na TikTok, baokosa yo. Ntango olobaki obala, moto atindaki yo aza ye te. Video akangaki na makasi, tokoka mpo oboya ayanga asa choix na ye mosusu, mais lokola ondimaki mpo oya koblesser encore une fois dans sa vie, alors fais gaffe. Zala yeba eloko nini, place nini otouche. Terrain oyo eza très glissant. Bato wana ozomona baolinga kolobaloba makambo no te, oyebi eloko nini baoprépare leo te. Alors zala mayele. Voilà, merci beaucoup, Bob Molema. Bambote na banani? Oui, bambote na ngai epa na yo moko, Barbine. Merci infiniment pour cette invitation. Et puis merci na Richard Mempe, merci na bato nyonso, maman Joséphine Bridger, napesi yo mbote trop, sans oublier ma fille Joséphine Pénélope Bridger Molema. Napesi petit na ngai ya palais, le maître des maîtres, maître Djabaru, le maître spirituel ya Djabaru Californie. Napesi yo mbote depuis Ngiringiri, petit na ngai mosala, toujours on est ensemble. Donc Nzambe apambola bato nyonso tu oyo balandi biso. Nalobi na ngai mabe te, nafingi mutu te. Donc numéro na ngai ya telefone eza plus 243 97 644 87 67, plus 243 97 644 87 67. Donc baquestion na yo ezali tellement bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, Bob Molema. Merci à toutes les personnes qui nous soutiennent. Bandeko bolandaka biso, bandeko bolingaka biso, bandeko bozo s'abonner, bandeko bozo partager. Et ça la biso vraiment plaisir. Merci beaucoup. Wana tozaki na Bob Molema, bino moko boyoki bolande. Toyebisaka bino kaka awa 100% Ferre Gola, Ferre Gola ou rien. Tomonaki ndenge concert na biso ya Pullman elekaki kitoko. Tomoni stade de Martyr oyo ezolobisa bato ti lelo. Tomoni barande kotie ke ezongi kaka mpona stade de Martyr. Apesi bandeko ebele devoir et puis aye na bic rouge. Ferre Gola aocorrige kaka. Merci beaucoup. Merci à toi, Trésor Moscou, depuis quelque part. Merci à toi derrière la caméra, Richard Mempe. Merci na babone na biso. Merci à toi, Masolo ya Jeunesse, notre coach. Merci à tout le monde. Bandeko bozo s'abonner, bozo s'abonner na chaîne na biso et osala biso bien vraiment. Chaque jour tozalaka wana na Mareza et terrasse moko ya propre, ya bien, oyo bandeko nyonso soki mariage na bango, mariage civil mpe oyambi ata anniversaire. Anniversaire moko bien. So botali kaka, bosentir espace Mareza. Donc top niveau quoi. Kaka na Bandalo wana, na ancien maman colonel, hein. Donc basak bayaka avenue, eza so avenue Richard Basakata, voilà, avenue Basakata, donc na coin wana kaka ya mama colonel. Voilà, ex mama colonel, avenue Basakata. So okotika avenue Basakata, otuni kaka Mareza, bakolakisa yo espace moko ya bien, ya propre. Soki oye wana, vraiment ozala dessus te, parce que masanga ya bien, masanga ya malili ezali. Merci beaucoup à tout le monde. Bokontinue kosabonner, bopartage, bolike, bokommente. Et soki Nzambe azongi te, tomonani mbala ya nsima. Bye, bye, bye.